Ma fille, maman, on va attendre le tour, bah nous encore. Hein? On va? Papa, tout ça c'est héritage de maman. Je vais te me manquer de l'aide. La vente ici au point de thé. Au moins, il y a des gens qui se comporter. Et ça, sont des gars les lots comme qu'on a que ça m'a bien ma casse une politesse. Mon canaillot a coco, hein. N'a pas connu une avec 15. Azana Charles Leroy, na Belgique. Mais à la qui s'en gagne politesse sur la qui s'en gagne. Maman n'a zaki muto muto, malgré zaki na muto na ye. Mais azako respecter nga makasi. Au moins na lire aux anambo, nga ne ko simba te. To komi na ko la mai na mafuta. Isanga na kate. Mukanya soko continuer kaka ko telemela ngai ngana loba na droite yoke na gauche. Tena au contraire au boko lote no boko mapa noko na. Okene pa noko lo pongai na ko supporter boete. Na ko mukoloti. Ngana koko na yo na boti mama na yo aboti okomi na age po bana ko telemela ngai ngana loba yo telemi. Donc on ngo mekanga. Tala mukanya pembe ko sote. Omoni bana age na bino. Badenda basala na n'importe quoi. Mais ce que yo keli ba parent te mwana. Bon mo meza molaite. La nyo koma pona mama na yo pa koma na age ko bota pe yo. Mais yo po ya ko nyo kolanga. Te, okene pa ya na ba noko na yo. Okene pa noko ko vanda kuna kana za kimia na zo malade ya VCT pona yo. Olandinga? Ngana zo lobozo telemisaka mutu boloko la nyoka a oluka zo swana. Mukani, ngana koko na yo. Koko na ngana zo ko ba koko kala te, koko zo nyoko la ye, azo tele ba miliona zo ya zo na koko na ngai te. Ngana zo marika ba koko wana te. Ha? Kaswa koko na pena koko na te. Mukani. Tu nazo comprendre que maman no azaki moto e bouger. C'est que moi ba sekela moto maman no bouger ça peut pas na yo. Te, mais maman no moto e bouger nyoko na ngate. Ko ya ko nyoko na katso moto le bandi ko bouger. Keba. Jusqu'au moto sandien. To sala ndena ko bengolo na ndako na ko vanda pa noko. Il y a un problème no ka yango wana faut changer. Soko changer te to ko yoka na te. Na yuki. Mukanya azola kisanga couper donga la telinga be azola kisanga pembe be azola kisanga asa koko wote libuba mwana nga na boti Jacques yako edenga mwana yako zoye azala te pa na yo. Fatiguée, qu'est-ce que tu as fait pour que tu sois fatiguée? Pardon, pas trop de questions, mademoiselle. Maman, peut s'en on a il y a moi qui n'a cours à mathématiques. Maman, non, depuis na bota, mais n'a cours à mathématiques. Depuis la classe. Donc, au première primaire, tu n'as comme la classe où mathématiques est d'enda. C'est normal, et d'enda non bon, et à part un moment en cours ni snow katana. Non, qu'on se le dise entre nous. Si, mais Bilo est à la moto, n'a évité. Mais bon, oui, si on a conqué bleu de Bilo, moi, ma belle, ça la bonne. Mais les gens parlent moins de
Jésus. Au nom de Jésus. Nabeleli moto. Nabeleli moto. Moto epela. Moto epela na corps. Amnala. Moto epela. Moto epela. Moto epela. Moto epela, Seigneur. Tout autour ici. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Seigneur, nabeleli moto na yo. Nabeleli moto na yo nzambe. Moto ne kita, Seigneur. Moto ne pela na katne sika. Oh, nzambe moto ne pela. Etumba oh nyonso eza ya yo te. Moto ne pela, Seigneur. Nabenga kayo le feu dévorant. Seigneur, moto ne pela, mon Dieu. Belisa moto na on a garde de gloire. Na eko réclamer. Ah, mais moi na yo. Bisika nyonso babombiango nzambe. Na eko arachango. Na eko arachango. Na nguya molimo mosang. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na eko récupérer âme na nzambe. Bisika nyonso bate amakabu ya nzambe. Na eko rache. Na eko arachango. Merci Seigneur. Nzamba makambo minene. Nzamba makambo minene. Na pesa yo nini nzambe. Merci Seigneur. Merci Seigneur na oyo sali. Merci Seigneur. Nzamba makambo minene. Osala kama makambo elekela kabato. Nzamba makambo minene. Elema nzamba sali. Quand on a fait le bateau, mon île de belle là. Yo makamana sur le bas, on a prêt mais pas qu'il n'a pas de tout. Moi, je fais ça à terre. Moi, je vais battre un bébé. Si on va se battre un bébé, tu vas y battre. Et comme on a tout surtout quand maman, tu as la psycho. À tes examens, on t'est bien. À ça, la maladie, à ça, elle est bien. Ok, on sait ça, moi, on a tina test à grossesse. À ça, elle est zénité. Ngana surtout là, ici, mis sous le. Ngana maman zoba, yo pour lui mettre à la malade des hommes on a d'âme malade si souka souka au monde regarde quoi malade ça te même ta souka passe si souka souka ils ont appris tous les bébés on a olé la bébé d'ailleurs yo les famille na sauté so mutale ino 70 ta kufa te yo mo mona ngala bela combien de fois na kufa te point au 70 na na kufa eh Prof, non mais t'es pas au toilette libre ndeni. Prof. Mon mandeni non voilà. Prof. Mais réveille-toi. Prof Raïs. Mais depuis n'est un autre qui prof. Aujourd'hui t'es prof. Prof Raïs. Prof Raïs. Jésus. Oui, allô. N'est-ce pas prof Raïs? On est à Banana, on répondre. On a côté bon, on l'a moussé.
Oza wapi yaka mbangola mukate, je ne sais pas si iloni ekomeli. Na meke pe na monde ope mate. Oza wapi na ozela osanoki, d'accord. Prof Raïs. Mukana susu. Mukana susu. Ok. Baxela, ma baxela no lamba kuna. Tout on doit faire ça là. Ok. Mukana susu. Ok. Ok. Ça y est, nous sommes tout. Là, nous sommes moche. Makambo. Omoni kindoki amukanya. Tamsi yo somo na ngweza likamba lopita. Me mwana oyo aolote na mbele aolote na banzeta maboka. Yo tamsozo yeba te po yo pe tokanga pe ndo. Osala pembeni ozo bange pourquoi? Na bangi leni. Omoni mwana oyo. Liwa obino bo luka bote na nzota mono bo koka ete. Mama sali binoni. Ah problème. Yeso sa matele ne kulusu bo koka ete. Babe so moni ndo kibelela. Na ko belela. Ala problème na bino. Yo kindoki no yeba na déjà. Bengela mukanya ya kulia yeto ene ye mukanya ya ye. Allez la facilité akate na miso na biso atsa pepo supu Alexa mungwa. Yo siko antata to c'est la mukanya yo sombele kwa. Comme ça lia ye. Alia ya senya. Kalunga. Oyebi yo na mwana na yo. Ozokanga indoki na mukanya. Soki yo mtopesa mukanya ndoki. Oza sire na ye na lobi somba kwanga comme ça mukanya lia présence. Alia ye aza kotema alia ya tonda to mona na tienga santé za bien te kalungo liko bima wa te obona mna bomono za makasi wana betanga pona za malade nelo pokutinga malade lebi na kucho malade za kana position faire oui na za na position lelo to ye lelo kuto ye bitumba te to ye binonde biloko akolia ye denga mukanya ula yele kembeli na kulala mutaza vivante ye aya yo moni mukana pongi amoni eta mona kaye tano zo tourner c'est le fait petite na ville tano zo tourner là on a fait trois ans mona na quartier trois fois mona lota kai bona okosa bapoka kwa nazangi bato okosela makambo makambo zo kamusa ngaye omoni mwana okoka na bino yete ba oboliaka bolia na famille na bino mwana oyo mama na ye o abota ye yo kutotikala ata komona ye ata soki komoni ye tali pe biso te bokoka yete ata bobandi lelo boluka bolia na butu na moi bokoka yete yebisa mukanya ngana lobi na yebisa mukanya ngana otute mtu na mie kindoki wana eoninga na ye oza vuki tourner yo butu baluka okay mais osuka na bino musika musika kutu yo kindoki bokangi biso musika na bino musika yo musika ngole bakaya Kongo ngana omemo musika elle tourne là omoni na pongi ezo la tseke vous habituez to ba yakande na pongi makambo okamsi moza ba problème oza ba problème vous êtes vrai vous êtes yo moza vrai tiye keba na yo ana ebisi bwa mfuta bwa nkanda bwa nzanza na mwana na yo mama kambu yo oza na ndoki donc basabote biso na ndenge moko. Maman, pourquoi pas à l'instant bengainga hein ye dadi balinga profiter ba sakana yo parce que ngala suna quartier ote pas mon tikali yo moko ye dadi oto kufila moi site sikoto bani maman na ndoki maman na mtale vraiment hein maman tala omoni hein bango ba ibaka maleta te makambo azimisa munoko na bango écoute tout très cher na lobby j'ai dit demain j'appelle mon ami Aza juge nazo benga il faut te porter en plainte
bakende batémoigner devant l'état kindoki o bango bakangi mokanda maman bakotémoigner yango nayebi si yo devant l'état batémoigner kindoki o bango maman omo sospinange matia na okende kuna naobi na okende mpa dadi na oyebisa ye naye kalunga yoka Chetis makiesi ndongala na Belgique abengi nga lobi mama oyebisi nga makambo ezoleka kuna me nasengi mama na kimia nga komonaka makiesi ndongala Chetis nalingi makiesi ono ezala bino katata pono bana ya Jacques ezala na kimia non mama Chetis musana ya ngwana omoni makiesi alingaka makambo nyonso kokisa na se nabi nga na mwa mobali eza mwa mwasi nabi soki bakontinue kolation musapike mokana aza ndoki niesi na nga mama nga na biso avant tokola leta nga dabi tokosimba nga aliaka bikedi mingi papa moko bakilo kobunda lokobeta ye papa pardon mais pourquoi ça biso tozoluka raison na biso pardon papa mama nga nazala awa pourquoi basaka na ote to bazeli nga koma musika po bango bazaka musapi nango bakosaka nde balingi bayeboza sportif obeta bango trop dadi wana fukimisa na kofuki mama tala omoni ya mama tala yokanga mama na yo ndenge baoyokanga très bien ndenge baoyokanga très bien kuteza bien te tika papa tika kaka po moto lokola kalunga wana yaka senga betanga le tozaka bachene ti lelo akobeta yakobetela azaka mwana mokepa na porte na ngai c'est quoi ça pourquoi blaguer avec maman et tout comme ça donc il y a lié d'aller to kitana niveau wana to zonga suko ba yakuza tout le monde hein maman ava mukina zabo luka yeyo koluka ngai te papa mama nazoluka yo ate yoka ngai ozoluka ngako mwana ngai koko na ngai ndoki wala ngai ya mwana bino ibotre bino ozoluka na opo merci yawana ngomoya ngoma pona kusamba na pa boko samba osambusi mwana akati endo funda ende bofunda bakezaka ya tata na yo te ya koko yo ya famille na yo te ya bokelo na yo te est-ce que kindoki ya mwana na yo ntoka mwana no pandika pa na biso mwana biso azonota mwana na bambeli na bamashe toaka kuluna na butu yango bana nyonso basila yo olie bana oluzu koko na moko ya ndoki otingi osala kompense olia na quartier bolia tato ya 82 ans bolia mwana wa 16 ans bolia mais princesse boliaka ye tata mokolo moko so bolema kwanza kobima bino likolo to na ngai oyo encouragé eze mama oyebi lisolo ya mwana na ye alanda Magali Chibangu na États-Unis chance mobali ya Magali Chibangu JF Kwimi alobi asambelaka ataka mabolongo na se bamoni mwana na ba sengela bino epai bozona na bato tina États-Unis tanga landi mama Magali Chibangu kasi ya obuka na base tanguna ba visa ya kwa obuka na base bozona na bato tina bapoto na États-Unis soki Oscar Chibangu bazaki batanza mete mais biso tozwa problème parce que ayebeleki bango awa buli ko sa kite ma pe ko oso ya pe patala pa obile madila la raison ya personnel tant to zako sela kisi loko lo mama makisi te ko lo mama makisi wana te oye pata ko samba te tika ngamo na samba makambo ko be osamba nanga na ko lakse ni lo ko pele moto na justice sia makambo yoso mona ata na souciate na sina mona yo na mona deja na souciate yo makambo yo ata na mo commissariat na mona yo yo quand on a malade donné comme ça timidité il faut le voyons do mona kaye yo do mona ye ya ko lukela umbe ona na go yate so ngolala o bando lato lati mbele te wa eza makambo physique te eza makambo molimo alors moi na le na molimo to kokete si il faut ko kange ko ke tuti mutu na mie donc moi na nouveau né bolia bino na facilité ko kokate moi na nouveau né tama makambo mosusu mpenza makambo eza ndi baproblème makambo ya yebi ye abaza baproblème ayebi nga suna zala nani nga na ranki ngani naza boye ngai oyo nanga obimela nga si ababimele mpo otika nzela nga obimeli ngai nga mpe nake na koteli
bilamba na ngai eloko olingi osala osala famille na malembe na kimia nyonso na limeme eloko olingaka kimia na vutu tourne pesanga bilamba na ngai na kimia nyonso mibaloba nomobio na pesa bilamba tala pourri qui qui ma classe yango bazokanga ndoki partout impolitesse ngotika na pombe na elingi namona pesanga bilamba na kimia nyonso combien na ndoki na problème te moni tata mwa mkola na mkola pesanga kindoki ko pesanga pa kindoki ya biloko lete biloko donc kindoki n'est pas ya boye comme chose akana liao et na ko liao surtout quand ma toy pesanga bilamba na c'est vous avez posé le bois vous avez sonné le bois c'est vous avez le bon on soki opesinga bilamba na kokanga mpe bilamba kero kala siko yule nga makasi makambo pesanga bilamba na ngai mpona oseka pesanga bilamba sala olingi ye na mona ezosaka na ngai bajele ngo na fiki nekomi awa okopesanga bilamba te na kokanga bilamba na ngai osakana nga makambo osakana nga oyebi nga yebisa mama Pourquoi? Pourquoi vous passez tant au souhait à le coup d'État au long de l'ismoko? Maman, je répète toujours, il a fallu audoyer moi. Ni à taille, mon bandit là, il a assez, vous savez, le revenu, bandit là, il a assez. Hein? De la plus occasion, on a une couture de Moukania, quand on a côté lié. Mais là, pas qui s'allie, oh, ça l'est. Oh là, je ne sais pas. Azolembisa makolo mama, azolembisa makolo. Mwana ndenge nini mama, mwana ndenge nini mwana huyo? Je suis d'accord, papa nazana kimia. Onzo atika oloba. Yo kasi muka na zui sasa na force mwe vandi kimia. Mama. Akambo ndo zoloba. Ezosenga musala nzambe moko makasi. Asola yana Jean Paul Maya. Ye nebiki pala ye asala nzambe asolo kimia goleka. Donc ko ba funde. Biso to funda na nzambe. Eza problème te. Na mo etoke na justice amukili. Na pourquoi justice nzambe ça. Comme ça bango le ko bazaka place moko. Bako ipe ko pesa mbongo. Soki ata biso to longi dossier ozaya mfandela. Mais pas nzambe ko corrompre. C'est moi là bas déjà à mon ya banu tenga so sentir que bakamazo ngasa les aussi ma otenga mana do tenga makaka ndenge mobali ya kibawa bua kaka ye atile akweya kweya wala ya mwesaka ke ayako kukweya wa pande ate ni azala buka na koti moko siko na bitema bande bosola kina na musala nzambe mayata ye mtabano yao tubiso to bandu keveri na pourquoi nyo sabato la to bandu naye to sambela 7 jours ndenge orientation ya nzambe zo senga biso so 7 jours nzambe akusala lekaka biso ka totia confiance na nzambe wana omona tanga kusala biso donc mettre confiance à l'éternel il agira kaka 7 jours ande tozo banda mbala mona biyano yoso mwana nini eza ko tumamba ko tuna sute biso siko tokoyi koyebisa nde nzambe toye kotikela princesse na etumbe mutu alinga simba ya banda na kosimba yo konso tota soki mukanya aleki nzambe na ye mukanya pa bato aliaka na kanya soko teleka munoko mwana wana ndenge esala monika misala kolia makila komela makila kolia bato amesala miboni makila na milaka spirituel ekoma lumati physique aboki so ibaboki mondamo makila
aboki baboki ndama makila nazola azobimisa milio te mazobimisa makila wana moto azotoka na makila aotoka makila ndenge aza wana kontrole bapapie moshwami nakolonga te moto asuka ye moto aboma ye nde princese Déposez mon téléphone. Mon cagnon. Déposez le téléphone. Omoni mwana mwasi. Mwana mwasi aza lokola pays mobile. Mboka momeuta na kati ya mwana mwasi. Soki mwana mwasi abimisaki mutu azogere mboka te, mboka nini ngai kozala te. Mokanya nayebi te nazoluka nayeba ozala bongo to ozo adapte kokoma bongo. Toza ba africain mama. Nous avons nos coutumes et nos us. Biso soki ezalaki ke makambo boyokaka mondele yekutuna mwana ne basukolaka sika moko yekutuna mwana na yo komona na yo mwana olongola bilamba deva tata mais ebele baza batambolaka bongo sa bilamba mwana aza noko na yo na ndako na ngai en tout cas sorry mais na ndako na ngai mama moto asalaka lwa na ndako na kotambola apoalu anyu ekosimba te oyo aza awa aza noko na yo boza bakongo soki tolobaki tozala ndenge yo ozokanisa ndenge nazala moto ya liboso nde na ndenge nazala bongo mitalanga ndenge naza yokatinga nde naza na nzoto kotika libanda te okantinga nde ndenge naza boye naza moto ya koexpose te epuis oza na mwana mokie kombo eloko oyo ozoluka eyebani meme pa mama oza mwasi okoki osala nyonso ozosala wana mais esengo elingi kozala soki ozosala ngo na ndako na yo olingi kosala yango avec raison oyebi ke parce que une femme est la reine ndako na ye eza lokola royaume na ye olingi kozala ke c'est moi l'impératrice de mon royaume navandi awa makambo nyonso nazosala na ndako na nga mais eza chiseo parce que ozosala ngo na ndako na yo te tu perds ton énergie pour rien tu n'as que 16 ans. Tu n'as que 16 ans. Ozana yo plus que mutu. Te. Ngana kokyo boto ta 3 fois. Ngako j'aurais voulu ola kisanga makasi ozana ngo wana. Ndoko zo sukisa ngo na mungongo eza mukie. Il fallait bimisa eloko yo zolo ba wana. Quand tu me boudes, il fallait bimisa ngo mais je te dis dans une maison ou dans un pays ou dans un royaume. Ici c'est ma maison. Je vais établir des lois. Je te l'ai dit. Et qui a dit les contrats? Je te l'ai dit. Ah, je te l'ai dit. Ne te méprends pas, ma petite. Ne te méprends pas. J'ai eu aussi 16 ans. Je sais ce que ça fait. Mais je ne te permets pas de déborder. Hein. Je sais ce que ça fait. Donc, manœuvre, moi je m'en tape. Hein. Je m'en tape, c'est ma maison, c'est moi qui fais la loi. Alors, tu vas te comporter comme tel. Quand on dit que tu ne te comportes pas comme une fille de la rue, ou tu ne te comportes pas comme une dévergondée, tu ne le fais pas. C'est ma maison à moi. Soit tu te trouves une maison, tu te loues une maison, tu l'équipes, tu la meubles, et puis tu vas faire tes caprices. En tout cas, j'étais énuméré, c'est que moi j'aime. Autant voilà, comme tel. Si tu ne le veux pas, tu prends tes clics et tes claques et puis tu vas là où tu peux imaginer. Je te l'ai dit. Tu n'es pas Alice pour vivre dans la carte de rêve. Tu n'es pas Alice. Moi, je vais te réveiller en sursaut. N'importe quoi. Bah, on te parle et là, tu trouves que nous, c'est toi quoi? Tu me connais moi, hein? Oh, tu me verses toute la grammaire de français et tu penses que je t'ai écouté. Ce n'est que le début du commencement.
tu sauras. Permis de conduire nange eza wapi nzambe? Na bisalo bakomi nango ya kokanga bato mpona bapermis. nzambe akamati molimo papa uti okunda matanga nalingi te esila otya ngai motu pasi nalingi otikela ngai ata lokola madame uti kokufa motu na ngai vraiment ezala na place na pema aza motu yo awa apartir ya lelo okomi lokola mama mai na ngai kosukola yo motu osalaka bilamba na ngai yo nde osukola soki naleli nzala ndenge osalaka kaka ozwa ngo sikoyo mobimba parce que mama na yo aza te manchoni aza wana aza mwana mosala mama oyo avandi te oza kokola manchoni aza wana aza kosurveille alors manchoni aza wana atikali apres yo ezali manchoni mama manchoni mosala ndako oyo osala ndenge osalaka me mabe ezali bauti kokunda mama lobilobi okamati biloko wana na misu tie na misu vraiment boye lokola jeune fille eza kitoko te mais eza makambo yaka lokola nzambe akamati molimo na ye molimo na ye evanda na kimia butya makasi te esila kokanisa te ntango ekoki ozali nango bongo na matanga esalaki bongo oyo omona na terase place terase ezali te kasi lokola nini lokola paon afungoli nini boye ndeti pangolin eza kitoko te soni otya surtout na motu donc yango oluka nini yango yango wana mama eloko oyo navandisinaki bino yango wana ote papa tya société makambo mosalelekileki emwa yango oyo ovandi mobosa eza mémoire la vie continue kasi kamata mai etina ngai moto mama opelisa moto tina ye mwa moto nga nabeta na moto oke asila nalobi kobimba okei mama so matanga ngo na ye te ozomona biato bakobima te bafandaka totalana nazo me fo opema nanu te napema nango te wa Seigneur. Les papas pour que what? Pourquoi Covid et Covid? Non, puis me l'embête à tout. Pourquoi pas qu'ils zappent? Non, mon nom Nalata mona yo. Excuse. Oh, nalobi pourquoi ekokela kisi ni fo là c'est pour la bima la bête à tout. Là c'est bon. siko noko na loba ke bima te. Ye mamba sécurité. Tuna ye. Ngana yebisi yo ndaloba ke bima. Skonda na te parce que là va na bima fa la sa carte de lecteur. Wana zelo kotuna ye menga na yebisi yo ke aloba ke bima te. Wana kama ba pamba. Olingela ntsama na mbongo. Pela maloba na nini? Nini na mbongo? Fait des fois, soit au moins au bima, mais l'eau est en train on sort pour ne plus revenir, surtout quand on pose les lois. Soit au bout qui n'ont eu les rosons à terre. Quand on bima, t'as son rosons à terre. D'ailleurs, bibia pas un caca pour un. Non, bima, ton rosons à terre. Bisous, bye.
Oh Jacques. Nasaka si nini ngayo? Ah. Moi, je vais tout accepter. Tout accepter, je l'ai dit. Nalobiango très bien. Tout accepter, je mentionne bien. Sauf mon cas respect dans c'est ma maison. Non, papa, tu vas m'excuser, mais là, je ne veux pas accepter assez que moi, na moko boye. On n'est même pas l'origine, je l'accepte de 1. Parce que Youm te présente à Gaï. Pour le moment, il n'a pas été. Je suis même pas sûr que maman n'existera pas à solo. Je suis même pas sûr que maman yolo bariza à solo quasiment en ligolayo. Parce que vous les hommes, vous êtes compliqués. Et vous appelez tout le monde à moi si na yo moko boye. Je ne le dis pas comme ça. Mais la lobby peut-être que vous appelez bon. Elle ne peut pas se pointer ici pour me manquer du respect. Dans ma maison à moi, une femme nanda kunaye. À mon arakaza, la pouvoir sur la nanda kunaye. C'est là où elle exerce. Je suis la présidente de ma maison. Nanda kunaye za le rôle à l'Assemblée nationale ngande présidente. Nanda kunaye za le rôle à pays moko bo ngande président. Naza suprême. C'est moi qui gère la suprématie. Nakati nanda kunanga. Je suis un être suprême. C'est moi qui établis des lois. Elle ne peut pas se pointer pour manquer de respect. Je l'accepte à 9 ans. Je suis tout à fait 9 ans. de tout ce que tu viens de dire. Si je suis d'accord. Tu es d'accord, tu en fais quoi? Tu en fais quoi? Après que tu sois d'accord, tu fais quoi? Tu es sa maman, coquette. Non, je ne suis pas sa mère. Je ne suis pas sa mère. Nayebi Koutou. Nayebi ata numéro 4 na vaccination. Carte de naissance nayebi Koutou tate. Nga ite mnati na mema na batem. Nga ite mukolo babota nga na zalate. Kilo ya suka kende nayebi te. Mwana na ite so vacciner na polio, ba vacciner na ni nayebi te. Natikala omeme na kilo te. Na maman ni na makila ni. Natangisa makila moko te pona mwana na. C'est ce qu'elle essaie de me faire voir. D'accord. Laisse-moi les devoirs étant son oncle. Moi sa mère et toi son oncle. Et ça confusion? Mon amour, je t'aime assez. Je t'aime assez. Mais je te dis, si tu ne te pointes pas pour ta décision. Écoutez, chérie, je vais me pointer. Tu sais, j'étais très ému, très content. Lorsque tu me disais, Jacques, moi na wana aya na boko la lokola na salaki mwana batu mwana batu asutu ki alamuki ko motu na wapi mama na ngai alamuki ko motu na wapi mama na ngai. Sa mère n'est pas en vie d'ailleurs. Retire ce que tu viens de dire. Moi na sa nièce na propre. Chérie, maman na ye azalaki ndeko na nga propre. Détrompe-toi, maloba, retirate, ba koki rectifier. Qu'on retire, bah rectifier. Je ne rectifierai jamais. Jamais je vais rectifier. Never. Et ça, c'est sauté. Et ça, c'est sauté. Moi, je ne non, chérie, arrête un peu avec ça. Arrête de m'attraper dans ma devoir. Arrête un peu. Tu vas manger. Mais je te dis, je ne te fais pas du chantage. Tout ça, le chantage, c'est que Dieu m'en préserve. Mais la lobby caca. Chou, mon amour, Jackie de mon cœur, ceux qui osent une décision, au moins, il y a un Michael Kavena, au Kobenga et les cette fois-là, et les apôtres, c'est un rapport. Je ne suis pas toujours d'accord avec cette histoire. S'il y a quelque chose de barbé, tu dois savoir que c'est une femme aussi. C'est une femme aussi. C'est une femme, quand bien même en miniature, mais c'est une femme. Elle ne peut pas sortir ses griffes dans la carte. C'est moi qui gère ma maison. Je veux lui parler. C'est pas seulement question de parler. C'est pas seulement question de parler. Tu dois agir aussi. Mais lorsque je parle, j'agis déjà. Non, tu agis pas.
nzambe asala ngolo na vi wana epi biloko otyaka na makolo yango mokanda bande kosula yo te memi babasinyana mako nalinga yango makasi parce que ekolinga yango eza mabe te ndenge eza wana eza lokwa bantene omukanya yemba mwasi moto tobelaka singa nyonso ekangi lokolo nangaesika balinanga baza patunanga nini eme osolaka na pasta ana kutani na epi mutu naona baosola na camarade ni wana roger bantwa fondation rb aza akina oti kenya roger bantu miyele baya komema ngai yo na mama roger bantu ya fondation rb na kenya malaka biso kenya kasi tokutani na boku na esi tokenda ndako yebisi na bini pesanga nimero papa na obengelake vite nga namoni bato moko boye na ndako na ye na uganda na bafoto boye bazolia ensemble kaka mais oyo ye alobaki ke ngai mwana na nga dadi na princesse tokende na exape mikolo na biso kote kuna ti lelo tozokende te ndenge nini surtout ayeso na kisasa bitumba kobima aza lisasa bitumba nini abi obenga papa asase nimero papa aza akini azalia tokutani awa leki yebisinga olobeta toloke naza kobela mobuo bakende kofunda biso bakimisika fi yango somo pression omoni ndenge akomi mwini moto babande kobela moto etumba bayini yaza moyini tayindi mwana asikiti kake pundezu ekota kingo awa esaleli kaka papa bateleli eleli defo ntango ete kunkumu ete kunkumu donc esali kuna libanda kuna kati ekangi nini mochoko nini tio ya kolia tio ya fufu efini yango yango moni na vide so moto apesi eloko folinga koba moto apesika na eloko malamu te malamu te moto ya mabe tala ndenge alingaka zwa yo tala ndenge alingaka zwa yo fo beaucoup ye kotuna tuneleki mingi tika envie kokomona tuna nanga mpe na ndenge mabe te yo tuna ndenge mabe te me moto tuni nde ayoki yango na ndenge mabe ye aza deja na misala na ye azelaka moto boya ya kotuna ye azelaka moto boasenga ye oza deja ndenge ozana oza ya kokoko oza mwasi kitoko soko batelika vino malamu vino mpe epe ozobela eloko nini ezokolaki mokolo eloko nini ozobela yesa ntango bineleki ya sepeli te kaka mpona kosepela te na ndenge yo ndimana yeleki diabulu na ye kuna aza na aza na bani lobanameni na kutu babeyake me ya dubi siko na moyo ya kokitseleki soko okangi misu boye so tie boye so fourni puisque omoi mokila mais nsima libulu so okangi misu no boye malamu so aza pembeni ofona mona mokila mo elimo mama mokila oyo mokila o banani oyo basimbaka Tu es où jusque-là? Je t'ai appelé, oui ou non? Pour que tu sortes, il faut que ça te prenne combien de temps? Dis, toi tu veux blaguer avec ma femme, pourquoi? Et à moi ton nom, pourquoi? Toi tu penses que tu es chez ta maman? Tala, mokanya, ba bêtise na yo, na ba caprice na yo, et pas ya mémé na yo, ok? Et pas ya coco na yo, pas ici chez moi. Ça c'est ma maison, tu dois respecter moi et ma femme. Parce que moi si je peux faire une injonction, c'est comme si tu as écouté et aussi boycotter na yo calmement comme ça. C'est comme si moi na yo, injonction, mets fin à toutes ces bêtises. Na biso lelo ezala suka. Oyo moi si nanga alobi yango yo koyoka. Onga alobi yango yo kotosa. Oyoki si yo na usanya mwana. Hein? Osobela mutu? Yo malaria mati yo. Hein? Tala, mais ce qu'on continue les sous-bourris. Na classe na yo, je ne veux plus rien payer encore. Na ko kata classe na yo bo, ata maman lobi, na ça on suspect. Mais ta sous. Obi manongo so manongo lingi, ozo na ndongo zongi. Na émissionné moi. Oh coquette, m'dai so pour moi. Na la coquette. Toi, tu appelles ma femme coquette. Azam linga na yo. Hein? Azam linga na yo. Keba? Est-ce que keba? Comment on est coquette? On se met sans considération comme ça? Le quoi ça dit là qui n'a yo? Comment elle est monsieur? Mais yo demandé ça moi. Mais non. Non, je lui ai dit. Je lui ai dit. Je pense que tu m'as tout et bien
l'écouter. Non. Maman botanga na yayate. Sur l'élection Mikanda, on n'a jamais écrit à Coquette Liboso comme on a. Ça me fout rien. D'accord, je lui ai dit. Benga Coquette comme tu le veux. Un point. Na sengue to benga encore Coquette. Je m'appelle même Nazama Kambote. Non, bébé, écoute-moi un peu. Je lui ai dit, maman. Non, écoute-moi un peu. Tu vois celle qui est là, elle est si chétive pour se mesurer à moi. Si chétive. Alors, non, rappelez au thé que nous avons tous à thé dans notre maman va dans notre côté. Non, rappelez. Bon. Je ne te rappelle même pas. T'as là. Je sais pas. Oncle, boyo que nous sommes là. Non, le bien, calme. Nasa nakuna bibamba bate ya mukana. Nasa propre na puta mina mama na yo buibui boye. Ngana bimi. Buibui alandi. Jacques Ozaya Bibamba ko noko babamba te bamakaka ete Jacques Ozaya Bibamba papa moni boye Ozaya Bibamba ne me touche pas t'approche pas je dis viens t'approche pas Ozaya Bibamba papa parler pourquoi Nazar ngai ndenge na telemi awa nga Coquette na manquer respect na Mathieu Mananga Ozaya noko Bibamba ko kosimba ngati Afi nanda wala chance na leti nemo. Tasurwa. Naomba mwana sababu déjà tellement que ça m'a causé au fond mai. C'est ça pour là. Bon, nous sommes là. Vous pensez aussi au congélateur? Ah, vous pensez à où? Faut ça, ça va bien. T'as même aux hommes qui sont là. T'es coupé à titre. Mais vous avez dit bien. Ngala kusuliba na telefoni wana. Ndabenga ye Nina Pembele. Nina Pembele. Nina Pembele ye salaki ndeko ya madame iko. Na yebi yeko uyo kama ya mukile kutu wana. Na bodo. Nina Pembele masama lamu sama lamu. Anthony. Kema kazi wana ko? Vitu ya wana. Nalugi. Madame pisa kufa na hivi. Madame kufa sikoyo. Na préféré na pas inaki na kulela musika. Ali na kana kaka wana ndako. Uyela libanda kuna nini? Biloko izawa. Voilà. Abangana kulambila. Merci. Kuya malamu, uya libanda. Kwa préféré na lobi ngena kulia libanda. Ndingate papa. Na kudinga bongo. Waite. Na yuka mugwa mami banzemba sala nzambe baza kuyemba wewe. Yuka nzemba kwa nzambe tumolo kufa zoyemba. Nalia mama. Nalia ndagina kulela kaka na kati. Nyama nanga kana ndakunywa. Kasi tu kapa tu vanda biso. Atangana za kusala musala. Atana nda kutupanda kaka. Kulia kana tulu badonki yuko mwana yo ulikola ura placer mama ndako. Yesu mawa mama Yesu mawa Yesu asali ngana mukili asali pe madame na mukili me madame akufe tiki ngai Yesu mawa penza mawa pe Yesu asali ngai yawa taza kusela madame musala vraiment madame atiki yo atiki ngande pati ko mbiluba ngana ku remplacer madame Yesu mawa mama tata ibutu makanisu me gomba secret mutayibate kuyebisa sila te kuyebisa sila te makanisu sana uzana upema biki metata zamumona ngati mama zwakingana musala apa zala kipona nde kuna ngoya zala kana putu bishiti mbanza nini kasi bridge mbanza ngoya ziel na ibe ye mutatu asala nyoso asala nyoso kumama zwangana musala zamumona lelo soki ayuki ba uyuka ngomu tsakufa na ya uyuka unasema nini bishiti mbanza ko ayuki ngali susu na kumina yo bonga ba nufana kaka boy na ndezi za boy tana mikolo shiko letre kuturu ba boy tuzana saison sèche tala siko saison ikuteni mabe ikuteni biso saison sèche sanga tana sina lezoni naza mwasi tata na kukikaka kungi makaka boy yo pokuzwanga na flebes
Ah, faut ça, non, moi, visiter. Ça, non, moi, visiter, kasi. La télé, ça, non. Kolobila sila yote. Tusamba mikolo. Sina namona buta mileno leno. Nokusambisa kombo na yote. Kolobila sila yote. Auluba Yesu mawa tata ndumba. Tata ndumba.